Mesdames et messieurs, très chers fidèles internautes, bonjour ou bonsoir à tout le monde qui aura l'opportunité de suivre cette émission avec HASA. Voilà, avec vous, nous allons parler d'un sujet qui est un peu pertinent, bato ebele ba s'intéresser nango te. Mais je vais recevoir un musicien tout à l'heure, ye moko ako se présenter, akoyebisa bino de qui il est, comment on est nani, nga nakoki osala présentation te. Oui, nalobi sujet eza oyo bato bayebaka yango te. C'est quoi? Toyebaka bamusicien na biso ya capitale congolaise bayembaka musique ya bien, basala belle musique, mais toyebaka d'où basortir te, place bawuteli te, baniveau intellectuel, baniveau scolaire. Voilà. Bonjour, concentré kaka na téléphone. Bonjour. Bonjour la grande dame. Oui, boni? Ça va très bien, hein? Dieu fait grâce, on est là, ça va. Tout est bon. Santé va bien? Santé bien pepele. Kitoko. Oui, déjà, je profite de cette occasion qu'on fait ça. Bon séjour, ya Sendou Saïdi depuis France, depuis Paris. Et puis, je continue toujours à donner un bon après-midi à colonel Issa Zadiki. Voilà, Pida. Boni, boni, Dolisie. Ouais, Dolisie l'équipe pepele, na beti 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 tozonga et puis na zonga le week-end, donc naza na bango le deux, en fait les deux na beta na Brazzaville et pas général Dabira. Na Christie Hotel et puis c'est les deux. Les quatre na beta na Dolisie lisusu kaka na Gerda. Les cinq sikoyo na beta na Gerda te, na beta na Kermesse na Brasco. Donc Pardon, on a kata mpe moke. Pida, bato bayebi yo te nanu. Eza na bato mosusu bazoyoka kaka obandi déjà na action na yo, mais toyebi ke casquette eza ebele, tomibeka mpe bato bayeba soki qui est Pida. Voilà. En fait, Pida Star aza chansonnier ya mboka, babenganga mpe chansonnier de la République. Naza moko ya ba natya na terme facile oyo bobenga mingi bafrançais mabe wana, baparolier. Ya bena français monga na déteste yango mo trop, baparolier. Mais nga na siko chansonnier. Donc parolier eza moto akomaka batexte, akomaka bapoème. Chansonnier eza moto akomaka texte et puis apesa, akomisa yango nzembo. Oyo bino okanisa baparolier baka bachansonnier. Donc nga naza chansonnier ya mboka, lelo président ya groupe na nga. C'est ça, j'évolue. Ok, Pida, olobi oza chansonnier, obimisi eloko moko eza un peu très fort, différence entre chansonnier na parolier. Donc oza chansonnier na sens nini? Esi opesaka mpe bato bachanson oyo okomelaka bango ou bien oyo otekelaka bango? En fait, na bato bayebi na bango nga peut-être na kini nde mwa moke maleme maleme. En fait, bafanatique nde bazodécouvrir nga sikoyo, mais baartiste et musicien déjà otu ya mboka na biso babenga nga artiste des artistes, l'artiste des artistes. Ça veut dire nga nde artiste na bango, tu vois. C'est que yo nde mpenza ozopakola? Non, c'est pas que nga nde nazopakola, mais naza juste yaka ngolu Nzambe atia kati na ngai ke nasala banzembo ya bien eke nasali nzembo, banzembo tu nateka ou soit nakomaka esalaka succès. Voilà, tomata mpe tokende mpe mosika. Pida Star, toyebi ke bamusicien bazoyemba banzembo ebele, toyebaka te nde nango toloba, toyebaka te so babimeli wapi, baparcours scolaire toyebaka te. Pida, yo obimela wapi, mpo na ekole nini, mpo lelo osala bamusike ya kitoko oyo eloba ozomibenga oyo oza chansonnier? En fait, nautaka chez biso, hein, nautaka na palais na biso epa papa na nga na maman. Je salue mon papa Corneille Abe Mbonga et pourquoi pas ma maman Béatrice Yogo. Veut dire maman aleki ba mère tout ya mboka na biso quoi. Maman asalaka fierté ya Afrique. Maman aleki ba mama tuna kitoko. Et puis moi yaka moi genre. Nautaki chez biso, nazaka licencié na INA, natangi musique. Maestro te, nga aza sensei po maestro akoma trop. Waka maestro, maestro mo tabu non. Maestro mo D6. Tu vois, maestro moi D6 otene peut être verbe être na auxiliaire présent ayebi na été 1 divisé par 2, impossible. Donc bah, bref. Naza na licencié na INA, natangi ndule. Nakokoma natangi yango te parce que eza na école moko te, na institut moko te batangisaka kokoma nzembo. C'est ça, na bande musique na kala, na bande na pali na biso, na bande koma kala na ba 2004. Mais nzembo ya liboso peut-être oyo nakomi esalaki Pida Star lelo parolier, lelo chansonnier ya mboka, eza Sopeka, interprété par Fally Ipupa. Neti na album na yo, na album déjà obimisi combien et puis eza na combien de titres? Album na nga liboso yango ebimi, titre yango eza Main, eza na baplateforme ya téléchargement na YouTube. Titre eza Main. Ouais. Mais avec combien de points? Trois points. C'est-à-dire? Titre album na nga eza Main, donc M A I S puis trois points. M en minuscule ou en majuscule? Tiango ndenge olingi, ata tiango na minuscule, ata otie na majuscule, etikalaka me. Donc ezaka me, ouais. Eza na 8 titres, natie 8 titres nanu. Eza deux volumes. Premier volume eza na 8 titres oyo ebimi déjà. Deuxième volume ekozala na 6 titres. Toyembi na Ferré, na Fabrigaz et puis na Jean Goubal. Wana eza na deuxième vol. Premier vol eza na 8 titres oyo nayembi presque nga moko na bamusicien na ngai. Sikoyo na génération na bino, nayebi te, toza mpona polémique te, nazosala mpe yango te. Na génération na bino oyo bobimi sika, so natangi mpe la star, natangi Robino Mondibu, natangi Héritier Watanabe, nani mpenza oyo abeta mpena musique place yo moko ovandi, osentir vraiment ke non, aleki ngai bikoto oyo ngai nabetaki mabe? Nani déjà oyo ndima? Avant, soki natangi, soki olobi Héritier, je peux accepter d'abord na liste na otie. So otie Robino par exemple, ntongo nga na bandi musique, ntango mosusu Robino kutu azalaki na danse ya musique te. Tolobaka makambo oyo eza na sens. Droit chemin ebimi na année nini? Na 2006. Nga na banda okoma nzembo, na banda koteka nzembo na 2004. Sopeka eza na droit chemin. Obandaki koteka, me bayebaka oke ezalaki yo te. Qu'on veut pas, yoyebi Sopeka, ntango mosusu yo mpe, ntango mosusu troisième primaire, nayebi te quoi. Bilobela. Entre parenthèses, tu vois. Et puis Robinho okotia déjà na rang ya bachanteur te, mpo Robinho ezalaka ba générique, il n'est pas trop rumba. Ntango otanga bachanteur, faut tiaka bahéritier, faut otiaka bafabolo, faut tiaka ba LR Imago, otiaka baFerre, otiaka okendaka bongo. Aza trop rumba. Yo siko, pardon, lobi aza trop générique. Yo siko obetaka bagenre nini? Nga nasala musique, moi je fais la musique. Apporte nini na monde musical? Mpo bamusike yango mpe ekomi ebele. Yo ozobeta bagrand prêtre, bango kutu baWerason babanda na moi, lelo bamitiki neti baReddy Amisi, ndenge bamitiki. Sikoyo bino boye boye sika nini kaka esi yo apporte na monde musical? Kofi Olomide aloba eloko moko boye jour mosusu na parle tofai na Verambo, baya kosala bainterview. Nga en fait nabaya kote basala interview mpo nga azali na pale na Odame. Nayokaka Verambo na mosika sika président asala émission libanda na bimi. Kofi Olomide azoparle sur nga, alobi: "Ah, vraiment petit wana, vraiment petit wana bokoki na Kofi Central, petit wana oyo asala bastar wana, loba bastar, vraiment petit wana aza dega vraiment na." Petit wana sa kombo? Petit wana Pida Star, so azolobaki. Petit wana Pida Star, oye kobimisa star mpo. Pida Star, en fait déjà nga nalongola Pida, nalongola star wana. So tellement baclip na nga oyo ezoleka na Trace Africa, batie Pida Frigence. Ozo comprendre? Baclip na nga tout bazokoma Pida Frigence, Pida Frigence. Sikoyo. Star ezaka bato nde batianga star, et puis nalinga yango te, eza apporta yango eloko moko te wa Pida Frigence, c'est ça, ça me va. Sikoyo obeti, olobi obeti bafeat na Ferre Gola, na nani susu? Na Fabrigaz, mais no esalami te. Donc basalaka bamaquette, batiki, mais eza na volume 2. Sikoyo mpo anini Ferre? Mpo anini kaka Ferre? Mpo nayebi te mpo anini kaka Ferre. Nakanisi kuta otunanga mpo anika Jean Goubal, complexe affaire to nini? Te, me ngai nalingi kaka nayeba Ferre, mpo Jean Goubal aza mpe mokolo, atelema te place moko na baKofi. Na Ferre, na Jean Goubal, mpo na yo efali oloba nani? Fo bakutu. Ngai nalobi Ferre. Jean Goubal, non. Ngai nalobi Ferre. Naponi Ferre parce que aza grand chanteur ya mboka na biso, c'est ça, c'est tout. Na point nini? Neti bino bolobaka basonore, soki banini na net par rapport à voix na ye ou bien? Aza meilleur chanteur ya mboka na biso, moto aboyi aza te. Ntangi nanga chanteur ou bien génération na biso aleki Ferre na oyemba, sauf te so tolongoli kaka Jos Die na Kouchner formidable. Donc yo oponi ye mpo? Nayebi na bagrand chanteur ya mboka na biso, so eza na bato nabangaka, so azoyemba ba 4 oyo nayebi ke non, so azoyemba, so na ye natieli ye ya makambo, ezaka Ferre, eza Jos Diena, eza Ibrator, eza na Omba, aza pakofesili. Oponi, otangi bao wana mpo bazalaka fort na rumba ou bien? Natangeli bachanteur oyo ya qualité, parce que y a de bons chanteurs, il y a aussi de meilleurs chanteurs. Babon chanteur baza na bango ebele ou bayembaka na bango bien, babon chanteur baza ebele, mais bagrand chanteur na ngai, tant que chansonnier ya mboka, tant que artiste, moto ayebi art bien, so ozwi Ferre, ozwi Jos Diena, ozwi Ibrator, ozwi na Omba, yemba pa Kofi. Ibra ozondime mpo ebotami kaka kala mingi te. S'il te plaît, soyons des oyo kasi bato batalaka biso na batv na bino wana, baleka biso na mayele ti. Tozosala émission boye, prof Diao apesa siko cours ya solfège na ina, awatala siko maestro Pida Star azoloba, c'est-à-dire ayebi ki ntango naoloba, ayebi makambo oyo fona aloba, déconne, ayebaki non na gafe. Siko mpona koprotéger ina, institut ya monene lokwa ina ya mboka na biso. Donc bobima nzela moko na ba Ibrator na ina? Ibra ayebi même pas adresse ya ina, nayebi te so ayebi, je ne pense même pas, ouais. Sikoyo ye auteli? Ozala artiste, fotanga na ina. Nga kuna regrettaka mpona Alexa R tamoso yebi te ya 6 ans ezoki 7 ans ebele na ina. Sikoyo eza ine toloba. Eza ine, ouais, je te dis, nayeba kokoma nzembo epa na ngai, nayeba koyemba epa na nga, nayeba kobeta guitare na epa na nga. Na ina nakende koyekola solfège na porte esili. Solfège wana elingi makambo wana oyo bango te, tika. Sikoyo naseka mwa ndamu, napesi mbote na grand gérard ya espace oyo ya Nalobi teke bato batanga te, nalobi teke bato batanga te. Bino bokende classe, nga nde natikisa mpo naza mayele. Donc yo mwa zobazoba trop, foke tiki. Nani wana? Ye. Ah, te, toboyi mambo nabaki bien na début, naza na mpona polémique te, pardon, mais olobi ke ye nde nani? Nabi ye ti nde kana bana verbe ki nga naza lokola ebembe, bapimelanga koseka na kolela, kasi kopola te. Ye nde akende classe. Ye te, ye nde nani? Omoni teke banda na kenda ya kanisi makambo te. Nga nazokomaka te, nde nani? Pardon, aza abayi na lettre nini? Nayeba kokombo na ye te. Ah, te, moi soki amp, voilà. Napesi koprofite, napesi mbote na Gérard Matou, ye moto apesi biso espace awa mpona kosala émission. Gérard Matou, napesi ye mbote besika azali quoi. Oui, tozochite déjà. Ah, kasi ko. Oui, tozochite déjà. Ah, c'est bon. Mpona basalutation, oui, mpona basalutation na koki osalue maître Muya Beya, ye nde le grand avocat na ngai, ye nde ata lelo mpena na sa bafundi ngai ndenge nini, ye nde motu mpena ayosala neti bino bozala bino. Vraiment, nanga nasengela moko avant noboka bamaître Muya, basoki nani banani tu wana bando boka na mobali nao, mobali no mpena John wana. Bona mibimisaka kaka boye boso, motu moko azali na besoin wana, azalaki wana, azali na alingaka mingi, so natangi kombo na ngai bakobroke ata quelque part. Obike na kambo bachroniqueuse tu ya mboka na biso, bozalaka bala première oboka bato wana, vie Kingandi, patron Kingandi, boss Kingandi, mibali na bino boboyo oboka bon, pourquoi? Pardon bi. Eza infidélité indirecte. Toboya bango nga nalobi natangi. Baleki mwa trop. Bilobela. Bon, nabosanaki kotuna eloko moko. Pida, tovandaka boye, navanda na butu, namonaka message oyo circule o Pida kufi. Ah là là, j'étais choqué, na mituni ezalaki nini? Ezalaki nini? Il paraîtrait ke o est ce que bakokanga biso ate babi ke Pida ayembaki nzembo moko boye, ezalaki nzembo oyembelaki son excellence, bato ane bakangi yo, après baalerte ebimi bimi ke okufi. Bato tu basalaka na ANR, napesi bino mbote ebele, bacadre tu ya mboka na ngai, baministre, badéputé, basénateur, bagouverneur, bambote ebele. Effectivement, bakanga nga na ANR, nasala 46 jours. Nayemba nzembo son excellence, eza na album na ngai ebimi mpe clip nango kuna tourné déjà. Nabandaki na Dolizi, nakofinga baautorité ya mboka na biso te, sauf ke ezalaki vérité, nayembi vérité. Babengaka yo son excellence, nkombo ya lokumu etonda respect. Son excellence, ofingisi nkombo na yo ya lokumu likolo ya mbongo mpe basi. Eza kaka na kati ya Mosala esilaka 17 heures, oyo ya yo 22 heures 45. Eza kaka na kati. Epai ya mama na ndako, kaka baraison ya plénière, ata na bajour férié plénière yango mpe ozotutela tolo oyo olobaka te, sourd-muet inconscient. Kiti batikela yo na parlement ekoma lieu de repos, esika ya kosilisa kuti. Tosuka na poso, olobi ocontinue, so olobi ocontinue. Donc eza moko ya batube, eza na disque, titre yango eza son excellence. Nayembeli badéputé, basénateur, bagouverneur na baministre ya mboka na biso bao batambolaka mwa bien te. Eza kaka mpona koloba na bango ke babongisa etamboleli, mpo okota na boîte de nuit, omoni mpena excellence azobina koleka badanseur ya Wenge, ozomona. Et puis abima na ntongo, babouton renversé, bacouleur ebele, barouge à lèvre, parce que oyeba te azalaki na nani, afandaki na nani. Ofundi bango indirectement. Te, eza kofinga indirectement te, ça veut dire nayembi vérité. Oui, nafundi bango indirectement, eza biloko photo dénoncer, ozomona, omona. Oyo dénonce na yo te, omoi te kodéborde, okomi na dénonce ti na bavie ya bamikonzi. Il faut bosuka bino na bino ti frère Patrice ayembi soki tokoswana, toswana biso biso, basala Nzambe te. Oyo ewera son plutôt. Sikoyo yo okomi na bacontrôle. Les pauvres en esprit, mamba kala wana expliqué nga mamba wera nsona na kala, que leurs âmes reposent en paix quoi. Bosana yango, vérité eza vérité, biso totia bango esika wana. Oyo ndo olingi yo. Ministre fo oleka na vote, bana bavotaka bango po akoma député, nani avotaki? Ezali biso ti. Alors omona moto azalaki na malweka, tovote, akomi député, amofana Mont Fleury na portail atie champ méchant, parce que méchanceté atie na porte wana, atieli banani? Ka bato bavotaki ye. Tu vois, eza biloko faut toloba yango, eza vérité, eza crime te. Et puis na mboko bo bakokanga so bongo te, ya komwa pasi na petit général Jacques Cholongo, le bienfait ne périt jamais, aza général chancelier des ordres nationaux mboka na biso, na petit général Dabira, namoni mamoko CG Olive Dabira Christian, hôtel ne tombera au grand jamais. Banani yango eza mawa, banani bakendaki kofunda o yo moko okendaki komitika obi okendaki koprésente bango album na yo mpo bajuge ezalaki nde nini? En fait, makambo wana yango kutoloba bango su te, nabosango kala. En fait, nayebi kaka ke nazali na Kofi Central pa Kofi Olomide, nakite Kofi Central nde baproblème ebandi oyo nayebi yango wana. Kelokelo moto invita nga, inspecteur que je salue aussi en passant, ya inspecteur na biso ya censure. Mais nakamwake ndeni nzembo wana ekoma na censure, pourtant ezalaki nano ebimi te. Soki ezalaki ata na oyo na comprendre ke bazwi na YouTube, mais na moment wana, ça fait soki 8 mois passé, nakamwaki ndenge ekoma na censure. Sikoyo baalerte wana, nani nde mutu De censure à honneur, à l'honneur, tu vois. Tant elongi censure ndenge na honneur, donc c'est sûr et certain bato ya censure nde bapesaki mata honneur. Sikoyo na raison, ça va, ça c'est déjà le passé. Jusque là reconnaîtra moto oyo apublia bamessage wana? Moto apublia message nakufi, bayaki kosanga eza camarade na nga, nayaki baki eza camarade na nga, bayaki. Non, ye nde nemi na yo? Camarade na nga intime oyo azali kofanda mpa na nga, mosala biloko wana. Mais c'est déjà le passé. En fait, nalobela yango kusu te, tobosana yango, tobeta lisolo ya disque ebimi, bato bazosavourer album na bango na YouTube, na basupport CD ezobima nsima lobi awa na Trace Africa. Déjà deux clips ezoleka na Trace, kitoko déjà nazali, et c'est ça qui est important. Mais ndenge nini kaka kuna na Trace ezobetama, mais biso tozoyoka te, tozobouge te? Na ngai eleka 10 mois na même 5 ans na Trace keleka na Kinshasa. Oui, pourquoi? Na bachaîne na biso ya RDC, bapréférera plus batia Davido ke batia Ferre Gola. Tant mieux batia Mewe ke batia Fabregas. Wana olobi mabe, mpo leti ngai nde naza boye, so na otala te mpe namoni ke musicien oyo ayembi bien, na otika na obi tiano nayoka ye. Eza te ke Davido fo ayembi anglais, ayembi soki nini, naloba natika ye mpo ayembaka nzembo ya kitoko, bi image eza bien. Ngai na Yo osalaka na chaîne André Kimbuta te? Te, ngai nasala na chaîne André Kimbuta te, ngai nasala, nazosala na chaîne oyo omoni ngai na sikoyo. Na Kinshasa osalaka na chaîne André Kimbuta te, ya gouverneur de la ville. Yo mona nga. Owangani. Yo mona ngai. Bolongo wana basalite na balabala. Te, nalobi oloba mama makasi, bayokanga na nzela pamba bo basali te na bien. Moto abongisa mboka, yoka, moto abongisa mboka eza Congolais ye moko. Yo olali, omeli mai, osombi chassa, ozobwaki chasse liboso ya porte, ozela André Kimbuta ya na nani na chariot aya olongolelo chasse. Obanda na okanga bausine esala basachet wana. Te, Congolais, il faut ye moko aza na conscience. Ah bon? Oui, il faut conscience ye moko osala. Yo osala pa Kimbuta ti na chaîne ya Kimbuta, yo ya gouverneur de la ville, bolongola basalite na balabala, c'est clair et net. Oseki. Voilà. Omoni pema. Nazosaka nde mambo oloba, sino te minute deja ekoki. Tomoni Willy Milambo azo déjà kosele biso minute ekomi dala suka, toboucle. Nazopesa basalutation na nga depuis Paris, Francine Masudi, grande dame, mwana mwasi ya quatre filles, donc lokola nanu abota te, toujours bon jeunesse. Napesi mbote na Charlie Kabamba, la serveuse, la servante de Yesu Nijibu. Ye nde mpenza soko ye wana, donc luka ye nde mpo ye nde akoservi yo mpena, akoservi yo mpena na Na pasta message mpona Yesu Mijibu. Napesi yo 3 minutes. 3 minutes? Na mabanga na motuka na 3 minutes? 3 minutes. Ah, c'est bon, napesi bacadre tout ya Yesu Nijibu, vraiment. Neti nani oyo oyebi, neti nani oyo oyebi oweli opesa? En fait, nga na vrai patriote, so eloko eza bien, eza bien, nga aza lokwa yo te. Neti nini osepe nango? Bacadre basere mwa bien, baolekaleka awa, basere mwa propre, baolekaleka awa, bamwa bateya bien, mamwa ebela bien. Ya moto ya bastratège. Te, na apprécier bamwa bien, basere yango bazolekaleka na bango awa, mwa odeur ya bien esika yango, ça va déjà. Bacontinue kosala neti Yesu Nijibu wana, patron mpe sikoyo asala yango susu, asalasala yango mwa tro esuka kaka na Bandala. Acontinue, continue. Asalasala yango bacommune tout, Kimbuta pas aidé ye na mwa propriété, ça va. Oseki bilobela. André Kimbuta, chaîne ya gouverneur de la ville. Mais asala baconfirmation te, amonanga kutu te, mais azoloba kaka ko nasala epa gouverneur, so bakayenga na nzela kasi. Problème eza te, nga na koprouve bango eza vérité kaka mingi te. Bref, napesi mbote na bato balingaka Pida Star, le chansonnier de la République, le 25e va Omala Parola Fenico Smallvich Ambrel. Album na bango eza na baplateforme ya téléchargement déjà. Album titre eza Main. Toza na Pite Katropicus, toza na Son Excellence, toza na Ikenge, toza na Bomanga na Elengi, Kiyungulu, L'arme de mon âme, Tragédie ratée. Maman, deuxième volume ezoya dans quelques mois, featuring avec Ferre Gola, featuring avec Fabregas et puis Jean Goubal. Déjà deux clips eza dispo na Trace Africa et puis na Trace Kitoko, na quelques chaînes ya mboka na biso. Sikoyo. Nini simabanga? Te na te, yoka na olobi mpe ebele. Est ce que na biloko nyonso atala obwaki wana, obwaki ngai na baalbum nyonso tu? Eh. Omoni, nazala na contre bato basalaka badédicace na baalbum. Un dede bato babebisi musique congolaise eza bachroniqueur na bachroniqueuse. Pourquoi? Mpo osala promotion. Mwasi, obwakaki nga libanda, obwakaki nga libanga. Te, mpo nasala promotion, ngai na obwaka bino te. Tokata, pardon. Eh. Tokata, tosukaka wana mpo deya na siliki, tosukisa Nabwaki bato te? Na kokanga mwa selfie. Nabwaki. Photo d'ensemble te, na siliki. Nabwaka bato te. Te, obwaka te, na obwaka esu te, na siliki. Ah, Gilles Pauli. Nalingaka bongo te. Merci. Et apparemment nabokoleka oyo. Ya wapi? Eh, ntango nabosani kutu, olati chemise ya pembe ndeni. C'est Dioji. Ah, nga nalati Givenchy. So olingi sikoyo nalakisa o Hermes oyo omona. Ekozala na koma meta mosusu maki na. Bino ndenge beti ofimbo. Nde nani? Bafimbo oza Te na na mboko, ndenge eh. ezala moke. Voilà, bye bye, bye bye, nalingi bino mingi.